Pourquoi ne devrais-je pas servir Dieu? Pourquoi ne devrais-je pas louer Dieu? Pourquoi ne devrais-je pas adorer Dieu? Pona nini nakokite kosala mosala ya Nzambe? Pona nini nakokite komibongisa Nzambe? Pona nini nakokite komibatela Nzambe? Dieu m'aime, il est toujours là pour moi. Il me protège dans toutes les difficultés. Pourquoi ne devrais-je pas le servir? Pourquoi ne devrais-je pas l'adorer? Nzambe alingaka ngai, azali sikoyo nyonso na ngai, akinisinga na mokakata no nyonso. Je louerai Dieu le matin, à midi et le soir. Comme David, je lui ferai des louanges quand le soleil se lève et jusqu'à son coucher. Nakobongisa Nzambe na ntongo, na midi mpe na butu. Lokola David nakopesa ye lobongiseli. Ntango mwa ezali kokota mpe kino epesama. Dieu m'aime, il est toujours là pour moi. Il me protège dans toutes les difficultés. Pourquoi ne devrais-je pas le servir? Pourquoi ne devrais-je pas l'adorer? Nzambe alingaka ngai, azali sikoyo nyonso na ngai, akinisinga na mokakata no nyonso. Quand je dors en paix et je me lève sous sa grâce. La grâce renouvelée chaque matin. Pourquoi ne devrais-je pas l'adorer? Je ne cesserai pas mes adorations. Non, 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 je ne m'arrêterai pas. Tango nazali kolala, nalali na kimia. Pena kokima na yenga na ye, yenga esilaka lisusu na ntongo nyonso. Pona nini nakokite komibatela ye? Nakobongiseli ye kaka, te, nakobongiseli te oh. Nous sommes Tas Café TV, Tas Café.